Bonjour maman. Nzembo Baba Nima. Baba Nima yango lakisini. Mama Mukongwe. Nima yango ba Mukongo. Mukongo. Oh, mamluko sikoyo. Ezali look ya tango na bandaka. Okay. Nazalaka na look oyo naturellement comme ça. Et puis bona ba makambo to abasi. Bobe mitema pe tenter pe ko tia pe bilo mususu pe ko bakisa. Et moi beauté mais nazongi nazalaki. Nazalaka ndeboye. Bon, maman national. Ngwa kasanzo. Maman Chala. Oui maman. Vous allez derrière Grand Kasai. Oui. Et puis la minute moto ezopela na kana kuni bana dibaya territoire na yote. Territoire na ngana za moto ya dibaya. Kama na sampo moto pelikuna. Oui. Habité en tant que une grande dame leader na Kasai. Parce que ezoleka kuna. Globally nous avons ngoko na bande kuna baza kuna. Tout que ça na territoire na na dibaya. Oui, nazali moto ya dibaya, mwana ya dibaya. Naza na regret makasi. Biso bakasa ye tozaka bato ya bitumba te. Tolingaka na biso bitumba te. Et puis ata bitumba ngo ye ekotaka pe na Kasai te. Oui. Mais toza kokamwa na ndenge makambo ebandi vraiment na centre vraiment ya mboka na biso. Et nazo regretter makasi en tant que artiste oya coin wana. Enfant du terroir. Voilà. Likambo ebandaki mukie na Chimbulu. Ebandiko kita tie koma na kana et puis panzani Kasai Mobimba. Il fallait que boma moto. Peut-être que vanda ko solola. Mais na liro makambo ko koma esali penza kitoko te. Na yango vraiment ngai en tant que chanteuse na bino leader na bino ya Kasai boyo kakanga bobina kangai bana beto njindu lomba bwase twanjikwanga te binji byetu byonso tumbusha mumpala tuteka munshimu munshimu tunoma ibifweka bana betu tangila imalo atujina mu pabuloba crise mifita bunyi malu mashishilangane kate maukumbaje kabiji malu amvita naje bana betu balela bama muni batatu tulekelayi mfita bana ka bene balonka bitulasa naje malu onso ajimye kala mimana titu jikengesha nokubwachi ngani walo kutwa kwila batu ambapo napo sijimanyine bashicho kukwimanyina ifo tujimanyine bikase bitu jibikala na byabi ifo tubilame bwachi vraiment tujikengesha bwa malu ajimye kala changamba nani bwalo buji simple to ujimukala mujimina un chef wetu akabukulu kama inansa pu chef wetu akabukulu bulele la jimikala malu akajimalu to no kuleshi chinji cheno no kuleshi kanyinga keno kaji tufuilanga na iluse chere mwambere tufai moyo tume njindo mbabwasi tufuilanga na iluse tutangila ikumpala tuleke la inzambi majitu wonswa malu wonsu nzambi amoni mwakwa regle enji profiter na occasion kabiji bokwele to sanga de to sagile kuji ministre e wetu ujimukala vice premier ministre wa intérieur Shadari ufumu mwiku Kasai mwiku teka jitalala jikaji bwela bana be jitalala jifinga na kashiji tuleka la mfita kene ni makasato kulwana fitu shipana mbobwa luka yibana betu deja tuji ni maluma fitabu tukumbasha kabije bantu banyama na mbilo mbobwa luka bana betu ngumvu ila njikanyi mbakeno nji mwane eno nji masheno tuleka la mfita bana betu mfita kene ni makasanashi na ebite sifona na lubaiso na dengal te komi toi ça qui dit la maman oui c'est-à-dire na profiter na occasion pour na repesa merci na ministre na biso ya vice premier ministre intérieur ouais akenda na Kasai akendeki vraiment en tout cas côté la likambo pote pe kwa kozonga na kati ya Kasai e bandeko batika makambo ko benda na tout ça là oye yaki esi yaki mais nzambe akopesa biso chef mususu o tokozwa na coin oyo akoconduire biso lisusu na ndenge akabukulu ouais baba Nima isa kola kuna nzembo bien sûr eza banzembo toujours folklore na utilisera toujours na exploitera banzembo folklorique ouais utaka toujours na dibaya ouais et utina ka vous cherche ka vous trouve na ka vous cherche ka vous trouve cours de grand ezana ba maquillage ezana zaina ezana référendum ezala gâté wapi na maquillage ndingo bagite na libala référendum ezala gâté
oui na libala référendum ezalaka te et bien voilà tozana Paul Bindu tozana banzebo ezali ebele tozana Tete tozana boss la petite boss et puis tozana na Lula banzebo eza moi ebele na banzebo ebele mais on va proposer une chanson na Kananga et puis autre chose aussi il y a aussi Claude Machal oazape mwana pe Adibaya un grand leader ya Adibaya na vite so yeba za Adibaya et ben voilà il est pas se préparer à ça la personne na Kananga et pota kenda ko apporter we yep moi muke Pierre na yepe moi muke moto anekufa alors ouais moto anekufa voilà na kanisi mbalo lokola ministre Nabiso intérieur vice-premier à l'équipe na kanisi calme koti ouais parce que déjà ça comme quoi ya moi bien très bien ouais. La patronne hein, c'est Zaïna Mvouama Nicole immortalisée par Mamou National oui bien cours d'écran voilà oui bien Zaïna t'es maman oui bien nazane sengo makasi ba jeune Nabiso alelo ba komi ko ya ko remplacer peut-être ba kuluto bazaki liboso elle est jeune elle est belle Zaïna. Elle est riche Zaïna c'est rare ya komona lelo boyo ba riche ya bana basi ya ba jeune eza toujours ba mami kolonde ba vanda bazana ba moyen mais ba jeune na biso baza ebele to ya ba jeune fille et bien voilà Zaïna elle est jeune elle est belle elle est riche et bien voilà Zaïna salisa rabatu Zaïna et azana ba ONG azana c'est une femme d'affaires asala makambo na ye mais vraiment so kutana Zaïna komika ko seka na ko seka Zaïna la patronne en image à travers cette chanson Mamou National. On va proposer un élément, c'est la bonne. Oui, maman. Autant la lisolo, tu as l'accès aussi. Ah bon? Lisolo, non. Lisolo, moi, il y a Lengi. Une petite surprise pour Tchalamouana qui nous a fait l'honneur de travailler nous sur ce plateau. Zaïna Mvouama Nicole, elle-même la patronne. Zaïna Mvouama Nicole. Voilà. Bayemba, Yijino Yemba, héritier Yemba, maman Aeko Yemba. Ça a plaisir. Alors, pour nous ça y est plaisir de loko tininga vraiment dédié aux images on a l'accès combien de fois je l'aime beaucoup, je l'apprécie, c'est vraiment une grande dame que j'aime et je respecte vraiment. Pourquoi parce que loko salinga plusieurs makasi. De un, Yemoko a insisté qui que asalanga nzembo ayebi bien que naza vraiment mutu nalingaki vraiment okota ba mondo na mingi te mais malgré ba vie to partager nga na ensemble mais habiter mama Zaïna atanga na yemba moto te ngai fona yemba yo fona yemba yo mama pona ni habiter parce que yo za différente et c'est quelque chose qui m'a vraiment beaucoup touché na analyser Nathalie oui carrière musicale Mamou National non na yoka place ya mbila moto te hein ata mobali na ye ya kitoko alingaka makasi papa Claude que je salue un homme respectueux mbaka pona mboka na ye parce que une grande dame pe azo partir na ba biloko ebele ya mboka na biso oyo je suis la première personne oyo mamu ayembi ngai et pour moi c'est un grand honneur j'ai vraiment aimé nzembo koyoka kutu na yoki yango lelo te naebaka naza na souvenir ya mokolo nayokaka nzembo wana mokolo apesaka nga diske ya bike mama nzembo esili yoka et c'est le jour où nasala accident bon accident teke na baluka na mutuka na ngai mais naza na souvenir moko ya sortie ya nzembo wana parce que ezalaki tema bato nazalaki na bango na kati ya mutuka balingaki tema nzembo wana basepelaki tema nonono mama ayembi te mero tokondima te te mais mero wa musicienne mero aza chantaka donc bato nyonso na kati ya mutuka na heure tozalaki au moins 5 heures du matin babi te Mvouama il faut tokende kaka kofete donc eza esengo moko boye ya makasi eza nzembo ya bien j'ai tellement aimé j'ai aimé la chanson et là comment juste et ça linga moi esengo mingi te o na linga na bisa mama directement normalement mama za muto musique nga kuna reprendre eso eloko moko te obele batu bazo situka koyoka o nzembo ebimi o to moni na télévision batu ba ko mbali nga obenga ba partenaire na nga o mobali to ki nzembo to sali boy e ba ko bana na batu Zaïna ye voilà donc bango nyonso bayebi ko se retrouver na nzembo wana na dédié bango nzembo wana surtout na mois de la femme nzembo wana eza ya bino vraiment
nakosukisa kaka ke je la sali là où il est, la grande dame Mamou nationale du Congo. Je salue toute ma famille, la famille Isaya. Je salue la grande dame Mamie Lela. Je salue Sam Kazadi, le nécessaire. Je salue Gypsy Nzwakili. Voilà, petit Nangaï. Je salue plutôt Lidali Marose la Belle et de l'autre côté, Vladimir. Et tout le monde et toute ma famille, je vous aime beaucoup. Batu Singaïza Moulaï Narokulba et Bilete Boutaraga. Isa Mwangonga. Zaina. Quelle surprise, maman. Zaina. Oui, ça, mon colonie. Boutou. Là, ok, maman, pour les cartes, non, il faut se payer ça, maman. C'est bien à Boutou, une heure du matin. Merci beaucoup, merci. Quelle surprise. Comme moi de la femme, maman nationale. Oui, moi de la femme. Le 8 mars, Kinshasa. Le 8 mars, c'est invité par maman Louise Mwange, ministre Nabiso Aja. Et tozala qui n'a pas kunda sister. Et les cas qui malam qui toko ba mama ya oya niveau nyoso oyo yebi. Et jour wana pe tozala qui na mama o mususu munene na uti webi sayo ke batu ya sikabaza ko ya na mokili. OK. Et bien voilà une grande dame. Mputu Meloni, la princesse de Luluabo. OK. Maman Mputu Meloni. La princesse de Luluabo. De Luluabo. Vraiment, oyo vraiment pesera $50,000 naye et pota kwa kusali sape kananga oya ye contribution. Azali mwasi makasi, loboko makasi et puis mwasi mobali. Maman Mputu Meloni naza ko souhaiter bonne fête. OK. Et bonne fête naye et puis asali sa ngape ya trop maman Mputu Meloni. Azande konangai. Et maman Philo Cardozo mwamba wa Kena. Vraiment maman Philo na biso mwasi kitoko na pesi yo mbote na souhaiter yo bonne fête. Bonne fête na maman Wivine Mumba, ministre na biso, omoni ke tozana ba leader ya ba mama na mboka na biso, basi makasi. O vraiment baza ko mema mboka na biso na ndenge ya bien na kati ya misala mama Carole Agito, mama Agnès Mwade, mama docteur Deborah Machala. Mwana ya papa Machala za docteur. Aza docteur na souhaiter pe bonne fête na Rachel Moulifa. Et bonne fête na maman Yvette Kimbuta. Et bonne fête à ma Yvette Mbadou, bonne fête à ma Dorothée Madia. Maman Zouchi Wambombo Changu, Modi Moussouama, Nende Bipon. Et vraiment, en tout cas, n'a pas si bonne fête. Maman Juliette Mouole, n'a pas si mbote bonne fête. Maman Monique Mbengele, Nazali, qu'on souhaitait bonne fête. Il y a maman. Maman Janine Mabunda, maman Jeannette Kabila Dada. Na pesi mbote bonne fête. Joki bona Lubumbashi azali kutu awa na pesi mbote. Et na pesi mbote na maman na biso kolonda ko maman Nicole Dibango. Na pesi mbote na Fatouma patron à marché à Liberté, mbote na maman bébé climatiseur, mbote na maman Kati Katwala. Et puis félicitations na papa Musunga Ibampala Mutoke. Et baramu fikisha amba baramu kunjija amba twadi musunga ibampala wuti kusidi sa classe amukolo na asili si classe atana kimukolo kotanga professeur munene et puis mbote mingi na mama Sheila RM mama Sheila na pesi mbote bonne fête mama Aimé oya salisanga na misala na ndaku na ngai mama Aimé na ngai na pesi mbote na da bibi ya Jean-Claude Magna. Et puis bon anniversaire na kulutu na biso ya muziki papa Lutumba Simaro a commis 79 ans 79 ans et naza souhaiter beaucoup de bonnes choses aux amakasi au kende ti 100 ans au ti 100 ans tozana yo kaka awa okomata nzamba ko batelo ko bakiselo isusu ya mingi ko banga te parce que so kutana ye o mametika mukina na kende mametika mukena na olingo kende wapi nzambe na lobite yo lingo kende wapi ozaliti santa. OK. Je de tchala mwana poète Simaro alors Maman nationale au clôturer mot de la femme wapi na kozana Sénégal. Oh là là. Na kozana Sénégal le 28 et pour na clôturer mois de la femme na kozonga pe pour na clôturer pe lisusu awa. Ah kaka la charque. Kozala kana charque. Ah OK d'accord. Toujours avec maman Louise Mwange ministre agent. Il y a ministre agent. OK. Cher Mwana, merci beaucoup. C'est toujours et puis maman Chantal, maman Milo, na pesi bino mbote ya mingi. Très bien, très bien. Ouais. On est pratiquement arrivé à la fin de cette émission. Oui, maman. En tout cas, merci encore une fois. C'est tout message à Kimia. Utindi pa ya boya yo na dibaya kuna. Na dibaya nazali ko répéter lisusu me nyoso te que vraiment paix régner na Kasai. Tozaba tu habitumbate. Tolingi bitumbate. Toza na Kimia bakosa kosa biso te.
c'est vrai bisika bato bali makambo eyaka Tout à fait. makambo eyaka esi ekweyaki tolimbisana totika nzambe asala mosala na ye. Merci na ministre vice premier ministre na biso ya intérieur papa Shadari oyo vraiment akende kosala ke vraiment pe régner na kwe na biso wana. Et puis aussi Claude Machal aza kosaluer bango Mwana Dibaya. Mwana Dibaya. Tout à fait. Voilà, na Tout à fait. Bunkonde. Merci à vous tous qui nous avez suivis en ce dimanche. Nous recevions pour vous Tchalamwana, Moukwa Kassazo, Kasser Mouchanta. Oui. Elle termine le mois de la femme au Sénégal. Hein, Na Sénégal. Et puis maquillage naza koyemba siko pona ba nyonso biso saka maquillage Ok. to sala ngo penza na motema moko tina kati ya mitema na biso. Alors, on termine cette émission avec la chanson Maquillage de Tchalamwana, tirée de l'album Cours des Grands, Quand vous cherchez, quand vous trouve. Prochain rendez-vous avec l'actualité musicale sur la RTNC au travers de l'émission Carré Vérité, dimanche prochain, même heure, même chaîne, bonne suite de programme sur la télévision nationale. Maman. Oui, maman princesse na ngamputo Mélanie encore lisusu bonne fête. La princesse de Loulabourg.